rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. BMTV toujours en avant. Bandeko na biso balandi ya Rendez-vous des auditeurs, émission na bino oyo bomesene yango na Radio Liberté mpe ezalaka mpe retransmise en direct na CCTV. Alors tokutani na bino na ntongo na lelo mpona masolo ya mboka. Ezali émission epesaka bino libaku kopesa bankanisi na bino na oyo eza koleka na République démocratique du Congo, mboka na biso. Eza koleka na Kinshasa, eza na makambo ya politique, makambo ya social, nyonso oyo etali bongo vie na kati ya société na biso. Lelo na ntongo, ndenge boyebi, ezali Rendez-vous des auditeurs, etali mingi makambo ya confinement. Boyebi eza grande actualité na mboka na biso, confinement mpona makambo ya mpona commune ya Gombe, na makambo etali bongo coronavirus. Gouverneur ya ville ya Kinshasa décrétaki bongo confinement mpona commune ya Gombe. Na yango mwa badisposition ezomaki mpona kopermettre na mwa boko bato bakoki koaccéder na commune ya Gombe, notamment kozala na macaron, et puis balimitaki baservice oyo ezali bongo habilité mpona ko accéder na Gombe durant les 14 jours ya confinement oyo ebandi lelo le 6 avril jusqu'au 20 avril ya sanza toza na yango, donc avril ndenge nauti koloba na lifalanse. Est ce que makambo yango ezokoleka na ndenge mokonzi ya ville alobaki, ou bien mwa badérapage ezosalema? Tomoni samedi, vendredi, samedi, dimanche, enguma makasi kuna na hôtel de ville, epai wapi balobi distanciation sociale efo esalema, bato baevite kokututa na banzela, kozala place moko, mwa distance ya 1 mètre. Mais tomonaki lobi na hôtel de ville bato baza vraiment collé collé mpona kowela bamacaron. En même temps toyoki bainformation, batémoignage, bato mosusu babengi biso ebele mpona koloba ke macaron ekomaki bongo monnaie. Alors est ce que c'est normal ke bamonnaie macaron? Toyebi ke na kati ya koloba ya gouverneur Gentiny Ngobila, alobaki yango te na polele ke macaron ekozala bongo monnaie. Nyonso wana bato bapesi batémoignage mingi, bamosusu balobi bapesi ba 5 $, 18 000, 20 000, donc ezovarie selon tête ya motu. Ye omoni kolingi omela te, opesi mbongo rapidement, bafavorize yo au détriment ya baoyo ayaki peut-être na ntongo. Lobi bato baleli mingi mpona oyo etali macaron. Oyo ezala mpe bandeko mosusu bapanzisango mpe baleli, balobi bamosusu bakei même na même nga moko personnellement nakendaki na UNPC vendredi mpona kozwa bongo mwa jeton wana ya bajournaliste. Mais nakomi kuna, balobi nono, mpo ozwa jeton il faut osomba nano carte na yo ya orenouveler carte na yo, obe sosaka nango te, osombi so oza nango, orenouveler carte na yo ya profession, hein? Donc ngai personnellement naboyaki kopesa mbongo mpona babiloko ndenge wana, parce que naboyi ke macaron oyo ezali mpona koaccéder na Gombe ezala conditionné na eloko mosusu, donc ezala une occasion mpona UNPC kozwa mbongo. Donc c'est pas normal. J'ai toujours payé ou renouvelé ma carte ya profession sans problème. Napesaka mbongo ezalaka na condition moko te. Mais ntango namoni ekomi ya condition wana, opesa nano mbongo, so opesi nde bakopesa yo jeton, hein? Donc j'ai trouvé ça un peu bizarre et j'étais tenté ya kopesa même mama F Bazaiba raison ndenge alobaki makambo ya coronavirus ezozala lokola mwa bakopi ya lokotro, hein? Badossier ya lokotro. Et peut-être ça, parce que je peux pas imaginer que esika ezalaki kopesa moto macaron, ekomi moto apesa mbongo po accéder bongo na azwa, hein? Somba nano carte na yo ya profession, pesa nano 20 $ to 25 $, ozwa nano carte na yo oyo ya profession, nde ya nsima tokopesa yo macaron. C'est pas sérieux. Et na hôtel de ville nde tomoni wana balimitaki baservice, mais ntango baouvrir sikoyo, babiki bokomaka mambongo. Donc probablement même bato bazali habilité koaccéder na Gombe te, bango nyonso bazwi macaron, ekomi makambo ya mbongo, makambo ya lokotro lokotro. Mama Eve bozali balobaka lokotro. Donc moto sikoyo so opesi mbongo, bapesi yo macaron. Même soki oza moto ozalaki te cité na kati ya makambo ndenge bourgmestre, gouverneur alobaki, donc moto nyonso akomi na cadre wana ya lokoto. Donc c'est quand même déplorable, je tenais à dire ça. Mais sikoyo tolingi toloba sikoyo makambo ya confinement, journée ya lelo, hein? Lelo c'est le début ya mokolo ya liboso ya opération na ya confinement ya commune ya Gombe. Constat eza nini? Baplace bozali, bozomona ndenge nini? Est ce que bozo accéder na Gombe normalement? Est ce que bacondition ezozala bien? Bino boza na macaron, bino boza na macaron te, minganga, hein, bainfirmier, bamédecin, etc., etc., est ce que bozali na facilité? Parce que nga moko déjà nauti kosala constat na ntongo awa, na ye bayebisi, babaki ke confinement, ça concerne la commune ya Gombe. Mais Gombe, toyebi limite ya Gombe. Par exemple, mpona oyo etali commune ya Lingwala, hein, ezali commune frontière na Gombe, mais namoni limite ezalaka Mont des Arts. Mais malheureusement, déjà na Itaga, na niveau ya Huilerie, batie barrière wana. Na 24 déjà, na niveau ya Itaga, barrière eza wana. Donc Itaga eza Gombe te, mais tomoni bapolicier baza déjà wana. Donc il y a ce moment nazoloba, baembouteillage eza ebele, notamment na Huilerie nyonso wana. Est ce que confinement yango eza na sens wana partout? Batémoignage nini oza nango mpona journée ya lelo et puis na oyo nyonso eleki tout autour ya makambo etali macaron? Voilà le sujet ya mokolo na lelo, tolobela yango na kati ya Rendez-vous des auditeurs. Yango wana tokoyamba spécialement député Désiré Mbozi. Il fallait akoma déjà, mais abengi nga, aza na barrière, hein, na nouveau avant Itaga, hein, azoya. Biso toza CCTV, toza na Lingwala, toza même peut-être toza na frontière, hein, à quelques mètres ya frontière ya Lingwala na Gombe. Mais invité na ngai Désiré Mbozi aza bloqué quelque part. Député abi aza na kati ya molongo na barrière, ayebi te soki bakolekisa ye. Soki balekisi ye, ngai ya, c'est pourquoi nazwi d'ailleurs retard ya 5 minutes mpona kobanda émission, parce qu'il fallait nazela ye. Mais j'espère que akorejoindre ngai na plateau na minute eza koya. En attendant, ndeko na ngai Isaac Ngwenza aza na ngai na plateau, ameka mpe kopesa makanisi na ye comme journaliste. Auti mpe, atiki ndako epai na ye, aye koma, amoni nzela ezozala ndenge nini, et puis makambo yango mpe ya macaron, délivrance ya macaron qui est censé, comment macaron ekopesama? Est ce que il fallait mbongo ndenge toyoki wana, il fallait na INPC, soki olingi ozwa macaron, il faut ofuta nano carte na yo ya nini, renouvelé? Donc ekomi cope ya lokotro oyo mama Eve bazali balobaka, ou bien c'est vraiment dans l'objectif ke basécuriser bato sur le plan sanitaire, hein? Ndeko Isaac, mbote. Ah, mbote ndeko. Alors, merci beaucoup. C'est vrai que na baoccupation mosusu, mais en attendant invité principal ya kanisaki comme mopanzi sango rejoindre biso na plateau, pesa mpe makanisi na yo. Outi ndako, okomi awa ndenge nini? Est ce que nzela eza bien? Est ce que et puis makambo ya confinement, ndenge oyoki yango mpona commune ya Gombe, journée alobi loleki, ndenge oyoki babousculade, hein, depuis samedi na hôtel de ville, tout ça, moi makanisi na eza nini? Omoni, depuis déjà ntango baannonce que bakobanda confinement ya 14 jours na Gombe, donc tout ce que je pensais, eloko nyonso naza kokanisa na moto na nga nde namoni na ntongo ya lelo. Eloko ya liboso nangi naloba, omoni ntango bazoloba Gombe pendant 14 jours, moto akota te, moto abima te, mais bato oyo bazwaki meko wana batalisaki te banani basengeli kokɔta na Gombe. Gombe ezali Te, batalisaki, il faut na mwa gouverneur azwi di apesi ya bino, notamment baminganga Baminganga. Droit koaccéder, baminganga, bainfirmier, tout ça, baza na droit ya koaccéder na Gombe, bainstitution bancaire, baoyo baza na makambo etali bainternet, baza mpe na droit ya koaccéder. Donc mo baservice minimum, mona fonction publique baza mpe na mwa nombre limité ya bato, etc., etc. Donc, c'était vraiment Ouais, bon, regardez, mais ils ont aussi oublié, babosani service mosusu eza C'est vrai que natani nyonso te, mais Voilà. on a cité. Par exemple, justice, parce que les cours et tribunaux ezocontinue kosala mosala. Justice ekovandaka jamais, mais eza na badossier na parquet, eza na bato oyo lelo esengelaka kende na parquet. Or baprécise ate eloko moko te mpo na catégorie wana. Moto par exemple lelo esengelaki akende omona magistrat pour un problème ou je ne sais pas, likambo etali kaka justice. Donc moto asalaka na Gombe certainement aza na ndako, bapesi yo temps, va na ndako après 14 jours. Mais eza na baka mosusu, tala déjà na ntongo oyo nazokamwa, ozozela honorable Mbozi ya Mbozi, ntango général bazoprive ya entrée awa na 24, général, député bakokɔta te. Mpo akɔta, faut utiliser nzela oyo nga na utiliser. Nga nakiti na académie, nakoti Lingola na kati, nazwi batinene nde naye kobima awa na Katuku. Tozali awa. Donc honorable na mutuka na ye, il faut obenga, yebisa ye kota boye po amekoya, sinon te, soki obengi ye te, ekozala mwa mpasi po. Est-ce que c'est normal? On a parlé de la commune de la Gombe, toyebi limite eza awa na Mont des Arts. C'est ça. Qui fait que batika Mont des Arts, bakende kotelema avant Itaga? Wana ezali esprit ya police na biso. Bapolicier, soki bazwi occasion ya boye, bana baterre na bango bautilisaka créer infraction. Donc ata infraction eza te, créer infraction, donc obenda yango eloko mpo Gombe toyebi ebandi awa na Mont des Arts. Bon, so bapusi na Itaga, avec quel esprit? Ozomona eya malamu te. Et puis auta ville, auti Limete, azoya kota CCTV, akokoma Gombe te, nazo empêcher par exemple. Et puis bacomportement oyo nde ezosala ke relation entre police na population eyala malamu te. Déjà ntango bato oyo baza censé ya kotia sécurité, boya na confiance na bango te, boya na kanda na bango, bokoka boya na bango ndenge nini? Ntango bazobala bato ke non, soki moto avandaka na Gombe, alongwe Gombe, aye okota na commune na bino, bodénonce na police. Ah, nani yango akende kodénonce? Moto afandaka na Gombe, aye ovanda epai na bango, ake dénonce na police. Ntango déjà bazomona bapolicier comportement malamu te, ata bamituka, omona mutuka baolanda yango, bakangi yango sans raison. Otali na kati, bato baza 9, 12, mais bakangi ye, ezosala mpasi. Donc depuis coronavirus oyo eye awa, eloko oyo population azosentir eza souffrance kaka. Napesi oyo ndakisa mosusu: na bamboka mosusu, naboyi kotanga bakombo, l'État akitisi carburant, bakitisi carburant de 50. Ata na Baguinée kuna, bakitisi carburant mpo bato mpe badiminue nombre ya komema bato. Mais awa bakitisi carburant te, carburant ezogarde prix nango, mais course oyo esalaka par exemple 4000 francs ekomi osala 2000 francs ou 1500. Coronavirus ekomi susu eza lokoto. Lokoto mpenza. Na koappuye honorable place aza azoleka abe na mwa moke. Na koappuye honorable Eve Bazaiba, ntango alobi eloko ya ndenge wana, aza na raison, parce que na bamboka mosusu diminue bafrais mosusu, bato bazobima te, bocréer mwa situation moko, même baprix ekite, biloko ezokomata. Organisation na biso ya bapanzi sango, INPC, témoignage naza nango, nabengaki ndeko Joël Kader, bazala kuna ya INPC. Ndeko, mais naza kosa macaron, comment on fait? Abi non, kende macaron na INPC, mona ndeko tel tel, akopesa yo macaron. Alors nakomi kuna avec l'idée, parce que naza na carte ya INPC, nafutaka toujours, ezalaka na ezala na condition moko te. Ntango nazwaka carte wana, nasengaka, basengaka ngai te ke pesa condition. Ngai moko nazala na carte wana oyo ya 2000 ou 2019. Alors début ya année 2020, après si bozwa carte ya sika. Mais au début, il y avait eu des confusions entre moi, bato bazalaki kowela leadership, tout ça, esalaki ke carte yango basuspendaki mwa opération. Donc on a repris l'opération. Il faut qu'on puisse vulgariser les nini, koinforme bato. Moto akoya kosomba yango, oyo ayebi eza journaliste, akoya korenouveler sans problème. Mais nakei kuna, nabisi no papa, avant ozwa macaron, jeton comme journaliste, somba nano, pesa no mbongo na INPC. Jamais. Est-ce qu'il faut encourager ça? Jamais. Na biso moko bajournaliste. Jamais. Moi, en tant que journaliste, ngai nalobaka ndenge balobaka na français: peuple nyonso azomérite badirigeant aza na bango. Biso mpe tozomérite INPC oyo. Naopesa ndakisa: est ce que INPC nde ekomisi yo journaliste? INPC eza ordre te. INPC ezali lokola corporation, association ya bajournaliste. Toyokani, tosangana. Eza ordre te. Bamédecin eza ordre, magistrature eza ordre, ordre des avocats, ordre des médecins. Ça veut dire soki oza membre ya ordre wana te, okoki koexercer na kati ya mboka te. Donc on veut faire de la presse un ordre. Esalama wapi? Déjà au départ, ngai nakamwaka, personne, moto moko akanisaka kolobela yango te. Le président Kasongo Tulunde, ye moto apermettre eloko ya ndenge wana ke contrainte wana kopesa, obligé bato pour avoir les macarons, les jetons. Comme journaliste, il faut osomba no carte. Ngai naza journaliste depuis 2001. Ce n'est pas carte ya UNPC nde ekomisanga journaliste. Eyali association. Comment adhésion na association ekoma obligatoire? Ezalaka te. Ya solo, tozokoba rendez-vous des auditeurs. Nous espérons que notre invité principal, Désiré Mbozima Mbozi, rejoindre biso depuis 8h15, donc 8h10 je crois, azalaki déjà awa na pembeni awa na soki moins d'un kilomètre, mais. Bloqué na barrière ya la police oyo batie, même basoda mpe baza na 24, namoni bango avant même limite ya Gombe. Donc voilà un peu la situation oza nango na ntongo ya lelo. J'espère que bandeko bazosouffrir makasi na moment tosala émission, parce que nga mo namoni yango na Onderi, na Ritaka et puis awa na 24, bafile ya mituka, bato batelemi. Donc ce que nous déplorons, c'est makambo ya coronavirus. Ezali pandémie ezoya mpona koboma biso, ezoboma bandeko, ezoboma, ezo vraiment kotouche mokili mobimba lelo. Ezala source ya koluka mbongo te mpona bato. Vraiment. Ce soit pas une occasion, parce que ça to profiter batia o policier soki wapi, il faut profiter obe na mwa lokotro oyo mpe INPC luka mpe derrière wana mpo ozwa mpe mbongo na bacarte ya bajournaliste hotel. Pardon. Quand il y a contrainte ya mbongo, esalaka nini? Etindaka sikoyo bato nyonso bakota, parce que oza bokomi na besoin ya mbongo. Donc il risque même, barisque même bazwa même bato baza bajournaliste te, bakoya, bapesi mbongo, bazwi carte, parce que ils veulent accéder là. Et puis autre chose, même na hôtel de ville, comment? Biso toza bajournaliste, toyebi basituation, tozotravaille na bacondition très difficile. Pourquoi kati ya UNPC ekoka kozala quinquennal te, par exemple mpona 5 ans? Donc chaque 2 ans obimisaka 25 $, kosombaka, on en a marre. Et puis nga nazokamwa, ezali ordre te. Soki ekomi ordre, ordre eza soki oza membre ya ordre wana te, okoki koexerce mosala no na kati ya mboka te. Lokola bamédecin, lokola baavocat, faut ozala na ordre ya baavocat. Mais journaliste eza profession libérale mpe lokola bamosusu, mais toza na ordre te, eza association. Na mokili moko te ezalaka. Isaac Ngweza, bozolanda biso na Radio Liberté Kinshasa mpe na CCTV. Bozolanda mpe biso na nzela ya poto, na baprovince, na nzela babuke ndenge na ndenge oyo bozolanda biso. Merci beaucoup. Tozokoba bongo rendez-vous des auditeurs na ntongo na lelo. Numéro ya telefone na biso ezali 082 33 33 749, 082 33 33 749. Bobenga, bopesa biso batémoignage oyo bokutani yango, notamment makambo etali kozwa bamacaron na hôtel de ville. Et puis na journée ya lelo, ndenge bolongo bandako bino bozoya peut-être na Lingwala, na banzela, est-ce que bozoconstater nini? Nauti koloba ke namoni barrière déjà na Itaga, na niveau ya Huilerie et puis na niveau mpe ya 24. Soki mpe tokosi, boloba, mais tomoni yango. Je crois que baimage mpe tokozwa yango na minute eza koya na bareporter na biso baza na terrain. Bopesa biso batémoignage, ça se passe comment, confinement na Gombe? D'abord bino boza na bandako, est-ce que ça se passe comment? Vous sentez vraiment que confinement ezali? Bino bozalaki peut-être habilité mpona koaccéder, est ce que bozo koaccéder facilement? Bino bozengaki bozwa mpe macaron mpona peut-être badérogation mosusu, est ce que bozwi macaron? Ça s'est passé comment la journée hier ya lobi ya na hôtel de ville? Et puis lelo na batongo, ndenge bobimi bandako, bato ya Huilerie, bato ya 24, bopesa témoignage na 082 33 33 749. J'espère que motu moko aza na nzela ya singa. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Bonjour papa. Allo, bonjour. Bonjour. Bon, nabengi bino à partir ya Nzila. Oui, makanisi na yo? Omoni, moto aye na malade ya coronavirus wana ebeti mingimingi Fally Ipupa. Po Fally Ipupa so abeta concert wana te, mbele bato oyo bazoyiba mbongo ya bakongole mbele batiki na poto kuna te. Alors normalement mpo kokanga Fally Ipupa, ye nde aluki coronavirus oyo eya na RDC. Nasuki wana. Merci beaucoup, merci. Voilà, ndeko akele makambo ya origine ya coronavirus. Bato oza wana mpona kopesa euti wapi, ebandeli wapi. Peut-être wana eza bareseau, tozala baminganga nde bakopesa badétail. Allo, bonjour. Ah, ndeko David, mbote. Kitisa volume na yo moke. Nazolanda yo malamu te, ndeko David. Nani esi na ngambo na yo te. Ndeko Dieudonné Kifu, je crois que okoko interrompre le ndeko abandela appel, parce que tozoyoka ye avec beaucoup de bruit. Ce que je puis retenu mwa moke ezali alobi Kitambo, apparemment barrière bapolisi baki otia mpe na Kitambo. Kitambo ezali limite mpe ya Kitambo na Gombe ezalaka, non? Ntango oki otie lokola na Kitambo magasin, eza lokola même situation ndenge batie mpe na 24 Huilerie, baki kotia na Itaka. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Bonjour papa, kombo nani, obengi biso? Oui, c'est ndeko Bala. Oui, ndeko Bala. Oui. Ok, continuité na ngai mpo na thème na biso. Ezali biso, mais ezali boye mpo na ko confiner Gombe. Makanisi na ngai ezali boye, na ndenge batia nionso ya mbongo na mboka, mboka etambolaka te, mutu nionso assoiffe de l'argent. Mbongo eza nango utile, mais soki otali yango penza na mboka ya batu nionso, mbongo batiaka yango penza te liboso na nionso. Ezali conscience ya batu. Eza na batu ba sacrifia ba vie na bango po te mboka oyo biso tozwa independance par ba oyo toza lelo. Batikala kozwa eloko te. Namona te immeuble ya Lumumba, namona te immeuble ya Kasavubu. Batu wana bandimaki bapesa biso independance oyo tozomona lelo. Pona nini eloko nioso kaka mbongo? Mbongo yango pe eloko moko bazosala nango ezali te. Okobanda na CPI kuna coop ya mbongo ti na se. Sikoyo tokokende na mboka oyo wapi? Yo oza journaliste okende kozua mua ka mokanda pona accès ya kokota parfois pona koya kopesa biso ba sango basenga yo mbongo yango ozomona punition oyo Nzambe apesi punition oyo pona mbongo. Mais maladi ewuti wapi? Na bato bakoyiba kote oyo bake na kuna bake kolia na poto baninga mosusu bazo koniokwama eloko nioso corruption eloko nioso corruption ezali pasi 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 ezosala nga pasi vraiment tozongela ba enseignement ya Lumumba na ba Kasavubu. Nasuki wana pasi. Merci ndeko Obal pona intervention na yo. Donc makambo ya coronavirus ezala source ya lokotro te. C'est en fait ça. Hein? Soki moto nyonso akomisi dossier il faut abenda moke, alia moke. Allo bonjour. Allo. Allo bonjour. Bonjour. Bonjour papa, obengi biso wapi makanisi na yo, témoignage na yo hein, pona confinement lelo journée omoni yango ndenge nini place ezali et puis peut-être Oui, Michel depuis et tendance. Donc omoni soki mechancete eleki na mokili mobimba, na monde mobimba, Nzambe akotindela bato fleau po bato bakufa. Surtout eloko oyo tozobenga homosexualite, ba pays occidentaux la plupart bazali attaquer na eloko wana. Pourtant ezali mbeba oyo Nzambe penza asalaka, abomaka mokili. Tango soki tozui na Genèse 8 verset, Genèse 19 verset 4 à 8, eloko wana esalemi. Levitique 20 13 ezoloba memement. Romains chapitre premier verset 26 à 32. Mechancete eleki ebele. Mokili esi ebebi. Homosexualite ekomi partout et Nzambe atindi batu bazomona que eza epidemie mais eza fleau Nzambe atindi po a corriger mokili. Ba presidents ya monde mbeba eleki bazo faire souffrir population na bango. Merci beaucoup. Merci ndeko Michel na tendance. Toza plus de besoin ya bande kopesa biso témoignage. Eh, bino boza déjà siko na banzela, peut-être ba mituka bozolanda biso. Comment ça se passe? Bino ba boza na Gombe. Comment ça se passe confinement epa na bino ezoleka ndenge nini? Est-ce que bozomona monano mesure ndenge nini? Est-ce que c'est normal? Place bozali toyoki ke ebele batiki Gombe bakei na ba commune mosusu. Est-ce c'est vrai? Est-ce que eza lokuta? Soki boza pe kolanda biso bopesa ba témoignage na bino. Baoyo pe lobi ba lobi avant hier bayaki makambo ya macaron bopesa pe ba témoignage. Allo bonjour. Bonjour papa Jean Medard Yonso. Bonjour papa. Na ndeko na biso invité Raphaël. Studio, y compris staff mobimba ya CCTV Ralik. D'abord natondi bino mingi mpo na mobilisation. Ça fait presque 2 semaines na émission na biso oyo sujet eza kaka coronavirus. Donc mpo na yango d'abord natondi bino mingi, ezali mosala makasi bozosala, esengeli vraiment topesa bino quand même longonya wana. Merci ndeko Raphaël. Frère Fally aye na maladi awa te, botika kokosela frère Fally makambo. Frère Fally nde moto asali ba don na église catholique, donc bokosela frère Fally makambo te, s'il te plaît. Makambo etali Gombe, soni mingi mpona bandeko oyo bateki macaron na 1800 francs et puis kotika bacarte ya Kasonga Chilunde. Bajournaliste mpe ekomi fo bapesi bino bambongo. Nalandaki bino na conférence de presse ya ministre, bosenga ministre mbongo po botravailler na compte ya malade. Nyonso wana lokotro yango wana ba journaliste pe lisusu ya nasenga bino ba ndeko na biso tika biloko wana to na mboka yango na pese mingi tati leader ya Lamuka papa na biso echo o Jean Pierre Mbemba Katumbi Adolphe Muzito Fayulu Martin Fayulu basali message ya soutien ya ko proteger population na biso quel que soit ba diverses politiques, mais message wana, c'est à féliciter quand même. Echo oyo mapesi biso espace oyo tolobela yango mpona nini? C'est pas na bolingo ya mboka, mais le journaliste basenga mbongo mpona kocouvrir activité, eza lokotro yango wana. Mama na biso, tozosenga ye mama bolamu ebele. Mama Eve aza na raison, azalaki na raison. Mama na biso Denise Eke Tshisekedi apesi ba ambulance clinique mobile numérique wana, apesi ba ambulance apesa ava kotina 500 500 étudiants na poto mpo batanga ofele. Abaki lisusu mama bolamu ebele, mama solution, mama Denise Nyakeru Tshisekedi, epesi mpe longwenya quand même, parce que osali mingi mpona makambo oyo, y compris ma Olive Lembe. Mais papa na ngai, lokoto, totiki biloko wana. Journaliste bosengi mbongo mpona nini? Lokoto yango wana, yango basengeli ba 20 $ mpe botimaka même bosengi mbongo. Merci. Merci, bonne journée. Merci, merci ndeko Raphaël na Matonge. Effectivement, na conférence de presse, dernière conférence de presse oyo basalaki, ministre ya communication, bato ya INRB et puis représentant INRB mpe moko ya la police, il y a eu un confrère atunaki question, hein, ezalaki okwa mwa plaidoyer azosala, alobi bapolicier bazwi mbongo mpona makambo ya coronavirus mpo basala mosala pamba te. Ministre ya santé azwi mbongo, sensibiliser, faut mosala basala bien ya pamba te. INRB bazwi mbongo, mosala basala eza pamba te. Bongo mpo na ye, le confrère wana, ndenge atunaki motuna, bajournaliste oyo baza kos'exposer mpona kosala basensibilisation ya bamédia, baza na bato, il faut bafuta bango, bamotive bango bakende kocouvrir bareportage. Baza en danger ntango Gombe eza confiné, il faut babunda, bakota Gombe, basala constat, bapesa bainformation, il faut batambola. Bango mpe baza na barisque bazozwa. Est ce que bango mpe bakozwa lokotro te? Ezalaki préoccupation ya ndeko as'adressaki epai na ministre ya communication. Effectivement, ministre apesaki réponse na ye, abi ils ont presse baza na raison, il faut bazwa mpe bakoki mpona kosala mosala bango. Il semble même que aplaidaki déjà na niveau ya gouvernement. Donc ndeko Raphaël aza vraiment na page ya phase avec l'actualité. Mais ce que nous déplorons, c'est que la délivrance ya macaron ezala conditionnée na achat ya carte ya presse te. Allô, bonjour. Voilà, nous déplorons que derrière makambo ya coronavirus ezala source ya lokotro te, ndenge mama Eve bazali balobaka, parce que ezokokisama sikoyo lokotro. Mais yango kaka. Nyonso ozoluka alia, abenda mwa moke. Azoluka kaka benda. Donc c'est comme si so bakati mpasi wana, sikoyo bakosepela te. Omoni même ndeko journaliste oyo alobi que pourquoi bango bafuti yo, afuti ye te, ye mpe faut azwa mbongo tula. Aplaidaki mpona bajournaliste. Bajournaliste. Donc baosala mosala au presse. Aza na tort te, dans la mesure où ayebi que mbongo ebimi mpona kosala campagne oyo, mpona kocombattre maladie oyo tutu. Soki mbongo ezali, bazopesa na bato oyo baza kotia ordre, ou bien na bato bazokabola biloko songolo, na moto oyo mpe aza kosensibiliser bato, esengeli mpe azwa quelque chose na mbongo euti wana. Peut-être na sens wana nde ndeko aréclamaki, mais sinon journaliste aza na salaire na esika asalaka. Toza service minimum, hein, eyebaki makambo tokomi service minimum, donc Allô, ndeko Jean Medali Wosto, bonjour. Bonjour papa, obengi biso wapi, kombo nani? Ndeko Hervé, nabengi bino na Lemba. Ndeko Hervé depuis Lemba, makanisi na yo mpona makambo ya confinement? Merci ndeko na ngai. Nalingi na répondre peuple congolais, lobela kaka peuple congolais. Makanisi na nga par rapport ya confinement na makambo ya coronavirus oyo, ezali conséquence ya fanatisme oyo peuple congolais abandango depuis Mobutu. Omoni, biso oyo tobandaki kosoutenir Vita, ata babeti yo na stade, ata basali nini, mais soki okwaki na stade, osoutenir kaka Vita. Peuple congolais azali naïf, papa. Toza na baimage oyo elekanaki lobi na Hotel de Ville. Ndeko na ngai, peuple congolais azali moto oyo corona oyo, soki ya so eza na Congo, il faut eboma ata ndambu ebele ebele ya bacongolais, pamba te banaïf wana oyo baza koencourager baagent de l'ordre, baza kopesapesa bango bambongo, bango mutu baza kofaire souffrir bato misusu. Nayebisi yo, makambo ya confinement oyo ya Gombe eza na impact moko te soki. Soki toke na religion, biso toza protégé par Nzambe, toza protégé par mokonzi moko te. Obanda Félix ntina peuple ya suka. Nayebisi bino, bandeko na nga Bacongolais, ete ya biso fanatisme lokola toza kosoutenir bahomme politique, non kosoutenir patrimoine commun oyo République démocratique du Congo, tokosouffrir mpe ekolakisa biso ke tozali banaïf. Voilà, contribution na ngai yango wana. Merci beaucoup, ndeko depuis Lemba, mpona ozodénonce na invité ya Bacongolais. Toza naïf, donc toza bato tondimaka nyonso. Omoni, biso mpe toza encouragé. Omoni. Bongo eza awa, tout ça tozala bapele. Ndeko Isaac, c'est le rendez-vous des auditeurs. Allô, bonjour. Allô, ndeko Médard, bonjour. Bonjour. Je pense que vous bien. Oui, très bien. Obengi biso api, kombo nani? Ok, nabengi bino na Ngaba. Je suis même likolo ya mbeto, nazolanda émission mpo oyo eza bilei na biso ya ntongo nyonso vraiment. Napesi mbote na invité, napesi yo mpe mbote. Nalingaka émission oyo, eza mpenza bilei na biso. Na répéter yango susu, bilei na biso. Mais message nango eza nini? Merci. Papa Médard, je vous dis que na mboka oyo eza kaka souffrance na souffrance. Comment se fait-il bino moko bozwi initiative ya kopesa bato bamacaron mpo na se bino moko mpo banda soki kotekela yango? Eza na sens mbala message bote oyo ozobimisa susu te, bokenda nani mpo okozwa jeton mpo kote ya kopesa biso sango. Bato oyo kutu bazotekela, bazopesa condition wana, balekaka même pas na média mpo basensibilize bato. Yo moto oza na volonté wana osensibilize bato, mboka oyo tokokende ti wapi? Corruption na corruption. Sikoyo totala maladi, totala mbongo ozobimisa mpo opesa bato wana. Mais qu'est-ce que ça a voir vraiment? Il faut s'attendre na makambo ya babarrière oyo baya kotala. Tala bapolisier na biso, baza batindi yo kende na numéro 11, yo akobanda na numéro 13 ti aya kokóma na numéro 15. Donc eza pasi mpo na mboka. Je ne sais pas, mitu na biso, cerveau na biso, tokosokola yango na acide caustique, acide caustique eh bien tosokola yango na acide mo, tosokola yango na pétrole eh bien na essence, je ne sais pas. Contribution na ngambo yango eza pasi vraiment na moto. Merci beaucoup, ndeko na Nabengi bino à partir ya Ngaba. Na Ngaba. Kombo nani, s'il vous plaît? Poro Bavon, nabengaka yo. Poro Bavon, ok, Poro Bavon, nayebi kombo wana. Merci beaucoup, merci ndeko na Poro Bavon. Ozali moko na bafidèle des fidèles ya Rendez-vous des auditeurs. Tozolobela makambo etali confinement na ba dégâts collatéraux, nayebi te soki nakobenga yango ndenge wana, hein? Tout ce qui a comme ba conséquences tout autour, ba éléments tout autour nango. Oui, bonjour. Bonjour, notamment monnayage ya bamacaron, tout ça. Eza Ngokale na commune ya Bombo. Ngokale na commune ya Bombo, makanisi na yo très rapidement. Nakanisi na ngai eza boye: nakotana ndenge nga mpe natamboli na ntongo oyo na baplateau oyo esengeli totambola ntango kokóma na commune ya Gombe, namoni ete bapeuple congolais toza korespecte makambo tozoyebisa biso te. Omoni bato bazopesa na mbote kaka batelemi à une distance de moins d'un mètre et demi. Sikoyo vraiment maladi oyo ekuti kosila ndeni? Bandeko oyo bazomonaka eza makambo ya lokuta, eza kaka makambo ya mbongo na boyeboye. Est ce que réellement ti na libanda, bisika nyonso wana na Italie, wapi wapi, eza kaka pali moto akende kopanza bamaladi wana? Il faut koloba biloko oyo moto aza nango vraiment na certitude ke makambo oyo eza boye. Ata baconvoquer yo, oye ojustifie ke nga naza na bapreuve, eza boye, eza boye. Na makambo nyonso tote ata politike bate. Bandeko, maladi ezali ya solo, to respecte bamesure d'hygiène. Papa, nde nazongi mpe kaka na micro na biso, na chaîne na biso, nalingaka mingi vraiment. Yebaka mpe kopesa biso baauditeur na yo ou bien baintervenant na yo, en tout cas bacours moko ya civisme ezala. Imaginez-vous, moto azobengo, azoyebi biso ke nga patriote congolais. Est ce que vraiment na carte d'identité na ye bakomi patriote congolais? Il faut kozala quand même sérieux. Eza émission tozolanda bisika nyonso na bato moko oyo, donc bazolanda yango libanda, bapesa biso po ate esala bato ya solo bango oyo basolo. Soki olobi ke maladi wana eza te, kasi olobi bahôpital basi bapesi, okei oconfirme kaka eza boye, eza boye. Il faut contribuer mpe na bien-être ya peuple congolais ke kose limiter seulement na niveau ya bacritique. Intervention na ngai yango. Merci beaucoup, ndeko na biso, mpona intervention. Ce qui est évident, coronavirus ezali na mboka. Biso nyonso toyebi ke maladi ezali. Faut protection, faut respecter bamesure oyo bakonzi ya mboka bapesi, oyo OMS arecommande mpona kolimite propagation. Mpe contagion ya bokono wana. Donc wana Allô, ezali évident. Jean-Luc, Quel que soit baconnaissance bato mosusu. Bonjour. Malheureusement, je n'ai pas de retour. Je voudrais vous informer que je suis juste dans la commune de Kitambo. Je devrais accéder à la Gombe. Malheureusement, à partir de rond-point Kitambo, il y a tout un barricade des militaires et policiers qui sont en train de chercher à monnayer. Et d'abord, même ceux qui n'ont même pas de macarons, si tu as l'argent, tu donnes et on te fait passer. Malheureusement, moi j'ai bien sûr l'argent, je ne pourrai jamais donner. Tout à fait. Et Ça, dans c'est tout très cela, bien. il faut comprendre d'abord que, étant donné que la tête est biaisée, la corruption commence à partir du plus haut, alors tout sera nécessairement foutu. Donc, que la corruption dans notre pays, la République démocratique du Congo, est vraiment autorisée. Je comprends bien. C'est à partir de la tête, comme il y a la corruption, donc je suis obligé de rentrer à moi. Donc je ne suis pas surpris de voir que les militaires sont en train de chercher à monnayer l'accès à la Gombe. Donc, comme la tête est déjà, la personne de la République, tout corrompue, alors tout sera nécessairement biaisé. Merci beaucoup, Jean Médard. Je rentre à moi, à la maison, pour ne plus accéder à la Gombe. Voilà la situation qui se passe au niveau de Kitambo Magasin. Merci beaucoup à notre frère pour votre témoignage. Effectivement, biso pe constater yango. Ndeko Alain, moi muke, hein, oh, j'ai moi appel muke une minute na makambo pour rappeler ce sujet, bato va comprendre bien makambo tozoloba na ntongo ya lelo. Nasepeli mingi na ndeko oyo po alobiki amoni bato bazomona ye mpona koaccéder, il faut pesa likuta, mais ye aza mikuta, aboyi kopesa. C'est ce que moi j'ai fait hier, avant-hier, na UNPC. Ntango nakei, bayebisi nga ono mpo topesa yo jeton, il faut renouveler nano carte, pesa mbongo carte na bino. Aza na mbongo wana, bakopesa te, parce que ndenge nasombaka carte na ngai ya UNPC, eza contrainte moko ezalaka te. Nangutaka ndako nga moko, na ye nasombi, na renouveler nga moko. E ekomi ke nazwa macaron oyo ezali gratuit, boconditionne yango na achat ya carte, na kosala yango te, nazongi. Donc so biso bacongolais tozwi mpe conscience wana ke eloko eza mabe, totelemela yango. Je crois que mpe mwa changement ekokɔta na makambo mosusu. Mais biso moko, lokola ndeko moko adénonçaki awa, tozalaka naïf, hein. Naïf. Donc, nous acceptons parfois tout, nous entretenons parfois makambo mosusu ya mabe biso moko. C'est pas normal. Confinement ya Gombe, c'est malamu to malamu te? Bino bato boza na Gombe, bozovivre yango ndenge nini? Bandeko bakoka koaccéder na Gombe? Makambo etali sécurité, banzela, boyoki déjà Kitambo, Itaga eza bloqué. Invité na nga Désiré Mozi wa Mozi aza bloqué awa na Lingwala, na Itaga. Et pourtant awa place tozosala émission. Eza na Lingwala. Et toza na Lingwala. Na Lingwala, toza na Gombe te. Hein? Toza na Lingwala, donc il faut encore Na peut-être Katoka. moi 200 mètres, je crois, kokoma na Gombe, na frontière ya Lingwala Gombe. Donc babloqué bato avant kokɔta na Gombe. Même il fallait batia frontière na place ezali Gombe ezali. Donc vous voyez un peu les cas, situation nini bazo endommager, kosouffrir bacongolais. Est ce que tokos'attendre na nini na genre ya bamesure ya ndenge oyo, hein? Manière ya boye, pesa baréaction na bino. Tozwa no bapeine, ndeko Isaac Alain. Bonjour. Bonjour, bonjour papa. Oui, c'est monsieur Franck na Limete. Oui, ndeko Frank, non, mikolo ebele. Napesi baauditeur nyonso mbote na yo mpe mikolo ebele. Merci. Confinement kaka. Oui, danger. Merci beaucoup. Oui, eloko na koluka napesa lokola témoignage oyo nga namonaki awa epai na biso na Limete lobi, namoni baindien oyo bavandaka na ville baye kokota ebele na immeuble moko sur Tropique, ebele, plus de 15. Yebisanga, na modèle wana bakogérer maladie ndenge? Ntango bakei kokutana na mwana nkolo ndako, mwana nkolo ndako atomboki, atomboki, akosi, alobi oyo bato oyo bauti Angola. Mais Angola bakotelaki jour nini? Donc bakangi frontière. Même les Congolais, nous nous aimons pas. Biso moko tolingani te, kaka mpo na lokotro oyo ya mama Eve. Yango lofundi na bato aexpose quartier mobimba na bato oyo bauti bapaya, bakimi Gombe, ayela bango Limete. Motu wana, parce bango baza baindien, bafuti bambongo ebele na baappartement na bango. Bato ya quartier batomboki, bakei kuna. Mais monsieur lokola aza mpe na influence, eza kaka bafamille ya bapoliticien ya kala. Tout lokotro nyonso, lokotro mpo ye mpe abeta lokotro na ye. Kasi lokotro yango wana, ata ndenge nga nasoutenaki mama Eve te, parce que aza parmi bato oyo basalaki ke maladie ekota ebele, parce que atiaki doute na miso ya bato en tant que leader d'opinion. Mais jusque aujourd'hui, même na quartier na ngai, soki okei na bamama oyo bayaka batekaka oyo bandeni banini, bazo biso maladie wana eza te, totikala komona mpe moto yango ya maladie te. Donc vous voyez, on vous dit comme ça jusqu'aujourd'hui. Ah, donc wana ezalaki sensibilisation ya mabe oyo ya mama Eve na papa Molière nde bato bainduire mpenza bato ebele en erreur. Mais eloko na koloba mpona côté ya UNPC. Normalement, ce n'est pas le moment. On demande que tour oyo tozala na solidarité. Oke kuna, période oyo mbongo eza pasi, olie bapesa makaro, parce que yo ntango okokende okomona information oye koyebisa biso mpe bato tokanga ya confinement. Mais bango basengi mbongo. Lelo nga na koremercier bato ebele oyo ya bonne volonté oyo nazotala na télévision na confinement na ngai, ndenge bazopesapesa mwa babiloko yango, lokola sénateur Guy Loando, un individu azopesa bambongo, bamituka. Donc bato nyonso ya mbongo wana oyo tobelelaki awa, série mosusu obeselaka mingi epa bamusicien, tomoni eloko ata moko te. Bavandi, bazozela kaka mbongo wana ezalaka ya bakisi mpona kopesa kaka bamusicien bayemba bango, ou bien lelo mpona kosalisa bato. Tuka ndeko na nga, pesa mpe marteau na place wana, bango baza na eloko, basalisa mpe baninga. Merci beaucoup. Merci, merci, parce que régime oyo ya badon oyo, yango mpe ezoboma mboka mingi, ndeko Frank. Régime ya badon, tozalaka mpe na gouvernement, ezali toza na barichesse, toza na makambo nini. Donc likabo ezalaka eloko baforçaka te. Motu so aza inspiré, apesi, on peut encourager ça. Mais l'État nde il faut asala mosala, l'État surtout nde il faut asala mosala. Mais kosala mosala yango na dos ya Bacongolais te, mpona kozwa macaron, jeton na hôtel de ville ekomi babousculade, bato bakomi ebele confiné, bato bango bakomi confiné. Soki makambo ya confinement, kende na morgue chaque jour. Ngai nazokamwa, baeglise bakangi, baekole bakangi mpo bato bazala confiné, esika bazala ebele te. Mais so okende na morgue, yango omoni bato mosusu bazoboya o maladi eza te, maladi ezali. Kofungola brèche kote kuna te, parce que même na hôtel de ville bato batondi, bazokota, baza vraiment bousculade mpenza, donc des centaines de gens. Pardon, naloba eloko moke kaka. Omoni, tolandi basala ya Nzambe mosusu awa bazoloba ke corona eza punition euti na Nzambe ya cause ya lisumu etula e tozomona yango awa. Mais tozwa, soki ezalaki bongo, bakonzi ya mboka, ntango bazozwa bamesure mpona kocombattre maladi oyo, baconsulte Nzambe ata moke te. Donc tozoutiliser mayele na biso ya bato. Omoni, nazokanisa na États-Unis, namonaki Donald Trump abengi bapasteur. Napesa exemple, ndeko Jean Médard. Comportement oyo bakonzi na biso tozosala awa na Kinshasa na bamboka mosusu, eya lokola ntango Nzambe alakaki azoboma mokili na mai, na mvula, na ntango ya Noé. Peut-être au lieu baya kokɔta na arche ya Noé, bato batongitongi baarche na bango nokino, ah, mbula likolo ekwei. Mais ntango kande eyaki, ebomaki kaka. Merci. Donc toluka Nzambe. Namoni pasteur mosusu banda babengai nani, azosambela makasi boye, akomi kokotela potopoto. Te, wana excuse nga, eza baspectacle. Voilà. Tokosala Nzambe spectacle te. Asalaka bacampagne mingi na Tala. Walesa, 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 Kabunda Lesa, Kabunda Lesa. Mais merci mpona tozonga nano na nzela nsima. Ndeko pasteur Baruti asambelaki déjà makambo ya coronavirus. Alobaki yango. Alobaki c'est fini, il suffit de croire et c'est allô, bonjour. Oui, allô. Allô, bonjour. Oui, allô. Tozolanda yo, ndeko. Ya liboso, mbote. Mbote, papa. Mais makambo coronavirus oyo ezosala mpe na mawa. Mawa tozoyoka, parce que on dit mboka toza abandonné, toza nanu structuré te. Donc likambo oyo, comme tose préparé te, biso mbala moko ya de totala baimage na ba TV5 busa, eza maladi. Mais un moko mwa professeur, tozomona ezosala mpe mwa, okomona policier akangi mutuka, asengaka mikanda, moto aza ordre, oke wapi, onake na hôpital, tomona aleki ye. Mais koyoka na biso bapolicier, bapolicier bazo bango mpe moko. Eloko ya liboso na mitunaka, pourquoi kaka na mboka bazwaka policier azala elongi mabe? Omoni elongi mabe ya policier, ça fait policier azoyamba yo, aza nanu sali te, omona 2 jours asokoli te, donc azomenacer yo, akangi na bilamba, ntango azoba kutu oyo nezozwa to awa. Lobi na Kasavubu, bakangi bajeune babandaki kobeta stade, bakangi 13, bake na bango na basociate, basengi jeune nyonso akuta 100 000 francs. Sikoyo bambongo wana oyo bazozwa, bazotia buku, est ce que tozomituna problème wana? Tosali inventaire, totala bambongo oyo ezokota mposo. C'est vraiment déplorable. Donc makambo bazoloba te, moko na Gombe bazomona ye boye na boye, mais tozocombattre maladie, mais eloko yo bozosala basituation mpo bato baza na ntroma, est ce que bozomona ngo normal? Mpona kozwa carte, structure eza te ke bozwa carte, botia par exemple 10 pa moto, soki baye baservi, bakei, boso éviter mouvement. Mais bato batonda mpo tosala une affaire d'argent, ce n'est pas bon. Eza respect na mboka te. Yango nga vraiment naza d'avis que nous sommes des cobayes na mboka oyo. Namonaka donc tina te toza bacobayes, ça faut l'accepter. Moto aza développé aza te. Merci beaucoup. Merci. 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 Oui, te wa dossier ya vaccin tolobela mosusu, sofungoli epesa biso 082 33 33 749, 082 33 33 749, numéro ya standard ya Radio Liberté Kinshasa. Bobengi mpona Radio des auditeurs. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Allo. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Bonjour papa, obengi biso wapi? Makanisi na yo. Bonjour, eza Ngamielva. Oui. Nabengi bino à partir ya Makala. Makanisi na ngai eza boye. Juste nalingi naloba boye. Lelo tokomosepela na badon ya bato topesa biso. Réellement, mama Denise auti kopesa don na une année asali, ekomi même pas 2 ans, akomi kokaba badi. Après 5 ans akokaba combien? Embongo yango ya biso ya mboka, lelo tokomosepela na badon. Mbongo wana bango bazozwa yango wapi ya kopesa badon? Namoni tokoorganiser sujet mosusu ya Rendez-vous des auditeurs uniquement makambo etali badon. Toloba makambo badon ya kopesa mpona ntango bacatastrophe ezosalema, ntango makama ezosalema, bapandémie ya boye. Est ce que c'est important kopesa badon? Badon yango ekozala ndenge nini? Tokopréparer sujet moko uniquement makambo badon mokolo mosusu. 082 33 33 749. Bazosignaler ngai ke ndeko Désiré akoti. Ah, aya apesa ata 4 minutes, hein, aloba ata 4 minutes rapidement. 4 minutes, ndeko Isaac, ope mama moke. Merci beaucoup pour l'intervention. Il y a pas de problème, ndeko. Tozwa ndeko Désiré depuis 8h15. Ah, azalaki bloqué ti sikoyo, nayebi te so akomi. Ah, donc voilà, tozoloba makambo etali confinement ya Gombe et puis makambo ezoleka mpona makambo ya baaccès, bacontrôle ya lelo ndenge ezosalema, et puis makambo etali bongo délivrance ya bacarte macaron. Toyoki lobi na hôtel de ville avant-hier bato bazalaki plein, plein, plein de monde mpona kowela bamacaron. Macaron ekomi monnaie selo batémoignage tozwi ba INPC oyo ezali organe oyo ya presse. Nga moko nakie mpona kozwa macaron, bayebisi ngai mpo bapesa nga macaron, il faut napesa mongo ya carte na ngai ya presse nano, na renouveler carte ya sika. Et pourtant carte wana nako renouveler yango ta na avril, mais tout moment ce n'est pas un problème. Donc malheureusement information apesi ezalaki bien te. Ndeko Mbozi akomi te, aza toujours bloqué na nini. Allo, bonjour. Allo, bonjour. Bonjour. Oui. Bonjour. Oui, très rapidement, makanisi na yo. Serge Mokoto. Serge, oui. Mpo na ngai, nazosenga kaka eloko moko: mpo na nini bakoki kointerpeller gouverneur en ville te, batia ye na justice? Parce que ye nde moto aluki confinement, aluki maladie ekoma makasi ya Kinshasa, parce que azwaki badécision, bamesure moko ya malamu oyo esangisi Kinshasa mobimba na bazandu, na babanke, partout. Sikoyo après aya kosala confinement na Gombe, alakanda bato ya Kinshasa, Barumbu baza nango. Ntango akosisa kuna, tokozonga koto kuna, bainterpeller mpe yake na justice. Yango moko bato basambaka te papa, kaka bato bazanga mbongo, bato bazosouffrir, oyo babeti moto mbata. On peut pas l'interpeller en justice, aexpliquer biso pourquoi asalaki biso likambo wana oyo bato basanganaki, bazokosotisa bambe na babanke? Merci beaucoup pour l'intervention na yo. Tozozwa juste quelques trois appels rapidement pour toute cette émission. Malheureusement, je crois toute cette émission, ça qui est invité na biso, akomela biso, aza bloqué awa na barrière na Itaga. Awa, po nga moko nazalaki na moni yango na miso. Parce que ngai, il fallait nazwa moto, nakoti banzela kati na bimi boye. Allô? Avec beaucoup de respect. Allô, bonjour. Mbote ndeko Jameda. Mbote ndeko na ngai. Mbote mpe na ndeko na biso invité aza wana. Oui. Ndeko Juvende depuis Lezolo. Ah, ndeko Juvende. Makanisa très rapidement. Oui. Merci pour la parole, vraiment. Nazo regretter ndenge mboka na biso ezokende na badistraction oyo lelo. Encore beaucoup plus corona eye komonisa vraiment pire ya kibaventure oyo beaucoup bien ya baaventurier ya baautorité oyo lelo ke après élection tosali, ndenge baye kokomisa mboka na biso suite ya corona. Lelo soki baaventure ekomi kobakisama, tala lelo okende ndenge tokomi, yaloba boye. Baaventure oyo ndenge ndenge Ngobila bandi confinement ebakisi lisusu maladi ebele dans 2 jours. Soki ezalaki ke kokufa, mais tokufi koleka plus que même ata Chine, même ata Italie, même ata France. Suite ya ndeko Ngobila, toye lelo okeo mpona koloba koprotéger population, baconfiner Gombe. Est-ce koconfiner Gombe vraiment yango ndeke no eza kogarder population? Omoni ke nyonso eza tena du théâtre oyo lelo ke baélection tosalaki pour kende biso na changement, yei kozongisa biso susu ya kodétruire mboka. Mais avec que toza na espoir ke no tozongisa mboka na biso comme il faut. Merci, je vous retourne la parole. Merci beaucoup. Ndeko Alain, tozozwa des appels très rapidement bato komi na suka. Ndeko Isaac Placita, mwa mot 30 secondes, tosisa émission na ntongo lelo. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Bonjour papa, obengi biso wapi? Makanisi na yo rapidement. Oui, nabengi bino na monsieur Mitterrand. Monsieur Mitterrand, makanisi na yo rapidement. Bon, makanisi na ngai eza te vraiment, est ce que biso tokotia confiance na police oyo eza corrompu te? Mosala nde malunga bakosala biso mpona na confinement oyo, za résultat moko ekozala négatif. Bandeko oyo bazolobaka eno Fally aza épargne, non, Fally aza na base ya bamakambo oyo, puisque bayebisaki kobeta concert wana te. Amonaki no soki abeti yango, vie ya Bacongolais échange e bapoliticien ebele basoutenaki ye. Soki balanda bandeko mosusu balobi kobeta te, mbele bandinga mosusu baza victime te. Aprepara mbongo oyo bandeko oyo bakufi basuku akopesaka bango, puisque ye moto azala na base ya kobeta baconcert wana. Lelo bamamaladi ya na mboka na biso, problème ya nani? Ya police oyo ndenge eza boye vraiment, est ce que tozala na confiance na police oyo? Police oyo eza ndenge wana, puisque ngai azalaki na policier moko samedi, azoyebisa ngai keno lendi tokosala mbongo. Ayebisaki ngai na biso yo aza wapi wana asala ye pete. C'est ça problème ya mboka na biso yango wana. Donc sérieux eza te, eza bande ya bacoopérant. Donc cope ekota na misisa partout, même bachaîne mosusu. Yo ozoloba awa opesa bino lelo te, mais bachaîne mosusu ya bacoopérant déjà bamiso na bango efongwami, puisque bazosala mosala oyo bayebi kino bakolia, bapromettre bango déjà. Toyebi bachaîne yango. Donc baradio déjà baza déjà wana, bakopesa bango quelque chose, puisque baza déjà wana miso na bango. Bino bokosala mosala oyo ya pamba, mais bacoopérant baza na bachaîne na bango, bayebi bakopesa bango mbongo, bazozwa déjà. Donc mboka na biso eza mboka moko ya kodon, nayebi te. Donc changement eza te. Merci. Merci beaucoup. Tozwa appel ya suka rapidement, très rapidement, ndeko Alain. Namoni mama Viviane, ye mpe azolanda Rendez-vous des auditeurs, azalaka molandi monene, mais aza bloqué, azwi macaron te mpo akoaccéder ville. Mama Bokilo, mais tokolia ndenge nini soki babloqué mama Bokilo na ndako 14 jours? C'est un problème pour moi. Bonjour. Bonjour, bonjour, rapidement. Allô, bonjour. Allô, bonjour papa, obengi biso wapi? Makanisi na yo rapidement. Ah, nabengi bino à partir ya Masina. Kombo nani? Naolanda bino en direct awa. Oui. En tout cas, ndeko journaliste, naza na makambo moko na ngai napesa depuis makambo ya confinement oyo esalemaki. Alors boza kobeta masolo nyonso concernant bamesure prise oyo gouverneur de la ville asali. Rapidement. Alors eloko mo bosani mpona biso bato oyo toutaki na baprovince, tokangami awa, totikala jamais koloba obe kopesa makanisi concernant kozonga na biso depuis tokangama awa. Donc est ce que bokoki kozwa ata makanisi moko te, bosenga na bagouverneur de la ville na façon neti bapesi makanisi ya bamacaron oyo, biso mpe bato oyo tokangami awa, touti na baprovince, tosombaka mpe bamacaron de façon ke tozongazonga na bamboka na biso? Est makanisi wana boza nango te? Bomeka nano koétudier place wana, bomeka nano kolekisa émission concernant na bakonzi ya mboka, bayokola biso. En tout cas tokangami awa, toza kosouffrir de façon ke non tozonga, tokuta mpe bafamille na biso, tofanda na bango na quarantaine na baprovince na biso place touteli. Tosengi bino mpenza bomeka mpenza koréfléchir place wana mpenza. Merci, merci beaucoup. Message eza passé. Nakosenga na bino, soki bozali organisé, bozali mpe en groupe, bokoki kose constituer en délégation ya 3, 4, 5 personnes, boya komona biso na CCTV. Bokobenga ata na numéro na ngai moko, 081 177 02 62, 081 177 02 62, numéro privé. Obengi, tokoyamba bino, tosolola, tokoki koyamba bino na émission mpo bino moko boloba yango, ezala un peu crédible. Merci beaucoup na intervention na yo, merci na intervention ya bandeko nyonso. Merci. Merci. Préoccupation mosusu bato basengaki ezali, bolobi bolimite nombre ya bato bakoaccéder na Gombe. Peut-être oyo médecin, il faut akata Gombe, mais médecin ta mosusu aza na motuka te, il faut taxi emema ye kuna. Mais ntango olobi déjà ke taxi wana, taximan ye moko aza na macaron te, bakoaccéder ndenge nini? Bato baza basanse batravaille, il faut mituka emema bango kuna. Oyo mituka ekota te, bachauffeur wana, baconsort bazwa nini te? C'est aussi un problème. Ya problème makasi. Mwa loba suka rapidement, ndeko. Liloba suka na ngai, aloba na bakonzi ya mboka: corona eza réel. Mibeko bapesi, bamesure bapesi, population azolanda. Kasi nakosenga na gouvernement. Baluka pe elongi ya Nzambe parce que na ba poto esika malade wana ezo frapper makasi baza confine na ba ndaku ba bimaka te ba bombi ba cache ba zolo na ba maboko tout là mais bazo ko kozwa ngo bien que bazo bima meme pas confine na ba ndaku bazo zwa ngo donc malade oyo toluka elongi ya Nzambe makasi que kotala kaka mayele ya moto. Merci beaucoup na temoignage ya ndeko mwa liloba moke ya ndeko Isaac Ngwenza. Merci beaucoup. Tozalaki koloba makambo etali confinement na ba dégâts collatéraux nyonso tozo observer, notamment délivrance ya macaron ekomaki ekomi monnaie. Ba témoignage tozwi ebele en tout cas lobi na hôtel de ville bato bazalaki sense bazwa macaron bazwi te. Napesi temoignage ya IRPC oyo ezali organisation ya biso ba journaliste. Nakei nasombaka toujours ba carte na ngai. Hein, à tout moment na mwana nalingi na ke na sombi na contrainte ezalaka te moto atinda nga te moto apesa nga banini te mais na ke nazwa carte macaron nabengi ndeko Joël Kade aza témoin na ngai abi ah mon frère kende kuna epa na moto tel apesa yo macaron na ke parce que nayebaki ndenge ezoleka te mais nakomi kuna sur place oh non papa pesa nano mbongo ya carte carte na yo ya presse opesi mbongo nayebi bon naza na mbongo na poche awa mais nakopesa te parce que nakoki ko encourager mal te Ekozala occasion ya coronavirus ezala source ya lokotro po okotisa mbongo te. Bokoti dejà mayele mabe donc je n'encourage pas ça. Donc c'est pas normal na hotel de ville bousculade batu bazowela na nzoto nzoto awa makambo ekomi limite ya Gombe Lingwala toyebi ezali mot des arts pona biso toza awa mais batie barrière na Itaga na 24 batie kutu avant Itaga hein batie avant Itaga na Wiri batie na Itaga invité na nga moko na nga na yambe na tongo député aza bloqué depuis 8 heures quart. Hein, dit 8h10 na barrière na 24 bakangi académie de beaux-arts voilà batie barrière wana académie de beaux-arts témoignage ya Moro Nzambe. Donc c'est pas sérieux hein, biso tozo émettre toza na lingwala mais ba invité na biso bato ko accéder sous te. Moi j'ai dû prendre la moto avec beaucoup de risques. Nga nazwi ba nzela na kweyi na zoki na tika mwasi na ngai na mwana na tika ndenge nini hein, c'est quand même grave hein, c'est pas normal. Merci beaucoup Alain Kabongo, merci na Dieudonné Kifu Moro Njambe, merci na Isaac Ngwenza, Junior na radio. Tokutani lobi lokoya deuxième tranche ozala na Maxime Akabo na 10h30 na rendez-vous des auditeurs. Merci beaucoup botikala malamu.